Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bale bavoyage bango mibale, biso ozalaka te, bakendaka bayebani. Na papa kote moko. Okende bolobi ke bango bale baza bien, bango bale baza bien te, baza basembla. Problème likambo eza eza na mpenza. Kati leketu Voilà. ya basembla baosala bafana ya basila bisalu. Toboyi te, bolingaka mams na bino, bolingaka aigle na bino, bolingaka ya bino mama, mais faut boyeba mpe kende eza boye nde bookende na ye boye, ekoma oke sikoyo mpe na ndenge ya mabe. Po lere azalaki na chaîne te, makambo ezalaki te. Mutu na mutu atombola boss na ye, atombola fan na ye, atombola madame na ye. Boadore ya bino madame, botiki mpe moninga na ngambu nasala makambo na ye. Bino bofinga, bino bato bafana ya sila babakuki, bofinga mpe Belvi trop, parce que ye moto aza madame na bino. Madame, arrête mpe, isa mpe bakuki na yo mpe basimba mpe frère, badose mpe. Ozalaka na mama ni mama, biso tomonaka kaka na télévision, mais bino bozalaka ne ntongo midi mpo ake wese boke, ake dushi boke, parce que le bomona mama botambolaka aza ex madame na biso ya mboka, ezopesa mpe komona honneur te. Honoraire. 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 Honoraire ndeni. Osala basembla na miso ya bato yango. Omoni, ngai na décidaki ke Sila Bisalu na Belvi Kandila patrona bakotikalaka esuka esika moko te. Po Yo moto olobi. Wana eza ngami nalobi. Remi akokata ngo basote par rapport à quoi? Remi aza nani? Remi aza kandi te, aza bisalu te. Remi aza mpe kaka frère lokola bato nyonso tu. Ye akozala na katikati te ke aboma moto à deux côtés. Osala eloko moko boye, intervention moko eza impossible ekosala yango même pas. Remi oza droit osenga mbongo, Tendresse apesa. Nde asenga ya Malika mariage. Non, omoi te, biloko ozobimisa, biloko ya bongo obimisa da Belvi mabe, eyebimaka yebimisa esoko makambo nyonso oyo akosalelaka bato, ocomprendre yango te. Mo TV eza na sagesse. Remi azwa caleçon. État degré si na niveau Remi azwa caleçon na yeba soko makasi bongo, caleçon moke bongo alata nde ema ata lisoko makasi, caleçon eza ya moke mpona Remi. J'ai connu Dinana très longtemps. Certes, elle fut une copine. Certes. Et puis voilà, et puis après, je l'ai ramené dans le travail. Et quand je l'ai ramené dans le travail, on n'était plus dans la relation. Évidemment, après, quand nazalaki lisusu na mutu te, je pensais à cette époque, si je pouvais aussi arranger avec elle, mais ça n'a pas tenu. Et après, voilà, c'était passé. Bazaka bolingo ya Dinana to mona. Bien sûr que oui, emonani. Mama, fongola misu, omoni ndeko sikona kolasa misu boye te. Mobali aye kobeta tola mwasi mo boye, okutu mwasi anga abetaka lisolo ne te, alingi aza mokili mobimba ke ya ye, donc alingaka Dinana. Olinga oyeba. Mais peut-être que era moni Joben amonaki peut-être bien te yango wana, mais nga nayebisaki ye: "Pourquoi tu n'as pas salué?" Abi te, namonaki vraiment bien te, mais napiaki mbote. Taki nga Dinana ndenge nasa réaction moko engo azala motu. Olinga kotanga na biloko. Totanga na pena kunza moko moko. Nini? Totanga na kunza moko moko. Na nani? Napozaka ye. Soki alobaki oza ex ne. Eh. Nga nazwa anse, aza saper na nzela, saper mutaba ya nayebisi bien. Combien de bato mpe na effort na bon anse aza non artiste temps entier, anse ajoue, incarne barole na ye ya danger koleka même ye mo président Caleb. Président Caleb abo jouer te, excuse nga. Nini? Abo jouer te. Na ye bojouer te. Président Caleb. Na ye bojouer te. Président Caleb. Asokola bosana caleçon na profite mpe na occasion. Rémi Kovodor aya kozwa Rémi, bato bayebi ntango osalaka baémission, caleçon no yango. Rémi, ya kozwa caleçon, obosanaki yango awa na chantier. Onga bato bayeba bino mpo la bofingana entre bino na bino kuna mosusu, yaka na caleçon na ozwa oyo biloko na YouTube ezala lisu te. Bafani fo bayedaka biso, bafani bapanzi bavie ya bato, bafani bapanzi mabala bato, bafani basema ebele. Baosala barola mabe. Nalobaka. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place Makiemba e bayibinga mbongo. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye. Agence na bino ya Sur FBT ekomi na adresse ya Sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville, au Lualaba, dans la ville de Kol. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, Mopanzi Sango ya solo. Merci na abonné tout bolinga émission na biso ba vérité a na kati ya Congo Liziba TV. Congo Liziba TV e na bandaku na bino, Congo Liziba TV e na bisika na bino nyonso. Lelo ete toza na moko bino bolingaka, bosepelaka na ye, bosepelaka ma dio d'enfer. Oyo bokosepela bokotala yango partout dans le monde entier. Merci aussi na mama tout ya monde entier bolingaka Kevin Epanda Leketchou. Bon papa, papa Paul Fiki pour FBT Misalande, oya biso, oya bino, oya biso nyonso sike na mama Nathalie Fikipo motema ya Daddy Paul Fikipo. Autre la plus ba sujet oyo ezoleka na kati ya réseaux sociaux oyo ezodomine kaka likambo elekaki, me tomoni ye moko président Caleb aye azongeli yango. Tomosi bajournaliste, tokomona Rémi Kovodor, tokomona Tendresse bakoswana likambo oyo todebataki kaka a na kati ya chaîne na biso. Tokoloba yango mingi lisusu awa. Merci na bapartenaire tout bolingaka Kevin Pandalekechu oyo bosepelaka na nga mpe nalingaka bino trop. Babi Soleil VIP, Abi Soleil VIP, napesi yo mbote, le tonton de la ville depuis les États-Unis, napesi yo mbote, papa Paul Fiki pour FBT misala nde ete na bino tu bolingaka Kevin Panda Lekechu oyo botalaka émission na biso ba vérité oyo bolingaka yango partout dans le monde entier. Déjà c'est lundi, naza na kati ya Istanbul, bana tu ya Istanbul, ti Istanbul Jeguzey Jeguzey wana mboka na nga. Soki namoni bongo, namoni Belinda Red, soki namoni Belinda Red, namoni Gaël Singi Mobutu e bino tu bolingaka Lekechu Micho 243. Déjà c'est lundi, Hussein le gouverneur, toza wana lundi na Istanbul, bana tu ya Istanbul bolingaka Kevin Panda Lekechu, nakozala wana. Naza na ye Fivette Mayamba, mama Gucci, molobeli moto alobaka mwa trop, babi la fille ya français, elle parle très bien en français, s'exprime très bien en français. Tokosola bien na olinga apesa ma annonce d'abord, message moko na français avant tobanda po ezala bien. Bonjour. Bonjour. Ça va? Très bien, par rester. Comment ça a été ta journée? Oui, la journée, ça passe très bien. Un message pour tes fans et pour les abonnés de Congo Liziba TV avant de commencer notre sujet, avant de débattre notre sujet. Tu veux dire quoi pour toutes les fans qui vont te suivre? Oza problème okoma mi lelo bandi wana foto makasi ya ezwi posa na yekoli mpo na nga toni. Vas-y, message pour na bato oyo makambo. Donc je salue mes fans, mes abonnés de Congo Liziba Télévision. À tous mes fans aussi, je te salue, je vous aime beaucoup, des gros bisous à vous. Omela pema. Pemani. Fete Mayamba, tona basujet tolobela mwa misato, mwa mibale a na kati ya chaîne na biso Congo Liziba TV oyo tokosola plus a vraiment. Fete, tongi toyeba nanu affaire oyo ezoleka na kati ya réseaux sociaux oyo tosalaki no baanalyse a affaire Sila Bisalu, affaire hypocrisie na toyamba mpe bo manoka alobaki akoloba bato ebele balekileki bakoloba oyo bakoloba, mais lokola biso kote na biso bajournaliste lokola ye susu makasi tozoyeba. Tomoni Rémi azoleka azoloba, tomoni ndeko na biso Tendresse azoloba, toki so barumeur ebimi, soit disant bajournaliste moko bakendaki kuna, bazwaka ba 100 $ epai ya Sila, abengisaki bango, encourageaki bango, nde bakotelaka ye, nde bafingelaka ye bato, nde basalaka bayebi bamalika baza na kati. Toki mpe yo Fivete Mayamba mpe okendaki, ozwaki 100 $. Toki bato ebele ebele baza na kati. Je pense que tozwa mpe malika na plateau na biso, tosolola no makambo, parce que komona ezolobama trop. Nayebi te likambo oyo, rage oyo mpe moto ya likambo oyo ekosila ndenge nini mpo ezala bien. Lelo komona Bellevie, bato bakomoloba eza bakuku, balobi ekosimba mpe te, famille bota bakabwana. Est-ce que c'est obligé na makambo oyo tosola nano na kati ya plateau na biso ya Congo Liziba TV? Bango balobi ke bato nyonso ba 100 $ kuna pa. Rémi moto alobi yango. Alobi yango na émission? Na émission na ngai ayambaki ye. Rémi oza chroniqueur, biso toza bachroniqueuse. Ena biloko mosusu avant oloba ngo, faut totala nanu bagrandeur ya makambo mosusu. Rémi aza artiste et comédien, Sila aza artiste et comédienne, Bellevue aussi, c'est la famille. Likambo oyo bato baosala yango, pa mosusu baosala yango mpona basentiment ya bachaîne na bango, bakotisa na bango bambongo, parce que. Koloba ke bato nyonso bambongo ba 100 $, ba 100 $, aza na bapreuve tangible oyo amonaki bato nyonso bambongo kuna. Est ce que boboma moto ya likambo yango esila nango, bopelisa yango? Remi oyo masiko lokola neti porte parole la, balobaki Belvi atindaka yo owanga nango te, parce que l'heure yo oloba déjà ke mpo ngai likambo oyo so neti nayebi ke eza nga Belvi ou bien Sila, nga mona boma moto nango sa balobelanga, po da boyebana, bakombo na bino da etangamaka déjà, bozalaka déjà. Biso moto osila lokola bamatika songo basila, bato to bakenda na bango, mais bango baosila wana te, parce que baza bato batournaka bapièce chaque jour, bakotaka bathéâtre na bango, bana besoin ya kombo na bango elobomaka tout le temps te. Likambo tosalaki analyse a toyebeke moto nasali nini. Esila, ouais. Toyebeke dasi esili, mais ezokende ka toujours, ezoya plus grave ya. Pourquoi? Tant que boza bino nyonso famille, boza baartiste comédienne, baartiste comédien, boza famille. Président Elombe aza président ya groupe Simba. Bisika Sila abima, bisika Bellevie abima, j'ai un problème entre bana, po tomona bakenda pa mama mama bango mibale, bavoyage bango mibale, biso ozalaka te, bakendaka bayebani. C'est que entre bango mibale il y a quelque chose, bango na français, il y a quelque chose, il y a quelque chose qui ne va pas, qui ça dérange, qui ne va pas. Kado elobi ya na kati wana oyo bango mibale bayeba osasembla, vous deux là, po bato baosala bainterprétation ya oloba na seke. Vous deux là, le D là. Le D là. Le D, pas vous deux, le D là. Le D là. Tika kuna ba français na ngai kokozonga suti. Non, je t'apporte des collections. Attends, lobi mabe, tika nka bon. Ok, on y va, ça alors. Ya français na mona biso. Po so ke boye. Belvi so arrêté peut-être bato neke boloba te, bayoka madame na bango alobi osala nini, otika. So mpe sila ke boye, mpo bato bazolobela eke madame na biso abike, botika, botika. Se bino mibale bwana elomo bowela na kati oyo bosola na bato na bino yango, bato na bino lokola bino mo boza capable, boza capacité ya oloba ngo na télévision te, nde bazoutiliser bato na bino bakolobelaka bino na batélévision, mais ezopesa bino honneur te. Bana papa. Kote okende, bolobi ke bango bale baza bien, bango bale baza bien te, baza basembla. Likambo eza na kati leke tu ya basembla baosala comprendre. Mpo ngai nayebi likambo nano eza boye, mpo boloba te, mais na kanda nayebi ke leke tu aza ya ngai na oloba. So olingi yango te, opekisanga te, mais tika ko tika te, osala boye esala bien te. Non, yoka, ah te, leke tu abinanga sala nini, natika mpo likambo ya leke tu abinanga tika sala nini, natika lea. Bato bapesa bamoto koto balobi koto basali seke bana likambo, bana source ya likambo ezowuta ti leke tu okovanda te ke oloba ba n'importe quoi. Ozoloba par rapport makambo ozoloba wana ya n'importe quoi, eza buzoba. Eloko nini bino bowolela koleka mpe silanga azali na chaîne te, makambo ezalaki te. Belvi azalaki Belvi la pato na Belvi, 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 parce que style afongoli mpe chaîne fe moto na moto asala mosala na ye, chacun a son travail. Bobimisa makasi na bino, bamakambo na bino, batalent na bino na mosala na bino, noke na babanalité, noke na buzoba, eza bêtise. Okuna ye avandi alobi, okuna ye avandi alobi, okuna ye avandi alobi, to bosala babase ou bonga bato bayeba bino, mpo la bofingana entre bino na bino kuna mosusu yaka na kala so naozoya oyo biloko na YouTube ezala lisu te. Biloko tendance asali. Ekoma monotonie, parce que tendance naza baza artiste comédien na kala, ayebi monde art nde eza aokende yango boye te, mpo akoboma moto likambo tant que sœur, comprendre, tant que sœur akoboma moto likambo oyo mpe ayebi alobi boye, toyaki mpe tendance alobi yango ye le boyoki ekoto ngai na ake boye, ngai ake boye, seke boye na bolingo te, boye vivre ensemble nde oza nayebi ke ngai alingaka motu boye, okuna ngai alingaka motu boye, omona po tokende likambo yango ti wapi. Neti ngai di matin parle ngai mpe ata sila dasi abenga na telefone, afinge nga, alobaka ke ye moto atindaka o babosanaki ya bolamu na ngai nasala, babosana baservice na ngai nasala, ocomprendre, bakatelanga bafinga, bafinga nga, babosani neti babiloko mosusu ke nakozala mpe peut-être na kanda mpe nasala makambo mo boye, bakokangisa nga mpe mpo na olinga motu na nga, na ndima natia motu na kota mpo na monaki likambo esengi na kota ye na défendre ye valable, moto atinda nga azala te. Bino le boye ovanda, moto ya français aye kuna, akoteli kuna, oyo ya mangala aye kuna, akoti boye, oyo kuna ya anglais aye akoti kuna, oyo ya kikongo, oyo ya swahili. Siko finalement c'est quoi juste? Donc bato balobaka bino mibale boza na problème te, boza na baproblème. Otika yo trompe vigilance, boyo akosa bato wana likambo boyela entre bino mibale. Qui leadership, comment? Parce que eza différence mo to dit to ça na comparaison, parce que nga na ngai vraiment complexe bana lingaka na ngango susu te. Naboya mpenza ke o parti pris, nazaka parti pris ya moto te. Naloba déjà motu nyonso olingi, ezala comédie, actrice, nani, bato tututu olinga mpona bosolo na ngai na oloba olingi ngai, olingi alekeshu te, yo moko moto oyeba mposo oboyi na yamba wana ovande ona five, toloba makambo na yo so moyen te, so tofingi, olakisa bapreuve, biloko nyonso toke osamba. Osamba l'état. Problème eza te. Sikoyo natuna nanu, e bootya mpe Sila na Bellevie à quelque sorte, boyeba ke basila baa baicône ya mboka. Totya nao boye, oui, si nani aza vedette, Bellevie. Tolingaka mpe kocomparer biloko mosusu te. Lelo bango ebele mpe Sila nga na part na nga nanu mpona bacomparaison oyo baocomparer oyo lelo, soki batya boye batrophée kite mata, il faut totya mpe Sila liboso. Faut totya mpe te Sila aza. Sila aza kotia parce que aza icône. Sila azali atourne na bato en génération en génération. Bien sûr. Ya bamama, ya baleki, ya bango, nalobaka yango, nasalaka nanga hypocrisie te, nalobaka yango. Mais c'est-à-dire que ngai aza Sila, tozalaka mpe trop te, mais ngai Bellevue, makambo ne mpe oke babengi yo, c'est-à-dire que nake mpo na boulot nanga, mpo na savoir faire nanga, mpo na makambo nasaleli noke nayaka pa Bellevue. Omoni boye tosila, oye boye, non, non, non te, akokabelanga mpo so aza nango akabelanga mpo ya so moto abisa da kokabela, okabela yo. Bato bazopanza biso, bato baotala biso oyo baoluka bafrottement eza bien te, babana papa moko. Je pense que Bellevue aya kokuta. Koarrêter hémorragie oyo. Akokoka na ye te, baguerre ezali, akoka te, akoka te, o akoka te. Ngai mpo papa Elombe akoka te. So papa Elombe abi aloba, aloba kombi ya isi na Sila te na mabedi. Oyebi papa nyonso, papa Elombe alobaka te ixi na Sila awa guerre na ixi na peshanga guerre so na Sila. Basource ya guerre ya Bellevue na Sila eza guerre nini bawela? Eza ki leadership, parce que leadership oyo makasi te ezala yaka naturellement. Ça veut dire que leadership, nayebi français te, nayebi nanga te, ki leadership kaka. Sikoyo biloko wana ezo azowelela yango, ekomi kostresser bango, ekomi kosala bango boye, ekomi mabe makasi te. Bafani mpo bayedaka biso, bafani bapanzi bavie ya bato, bafani bapanzi mabala bato, bafani basema ebele. Nalobaka yango mele fois lelo mpona osolobaki eloko moko bika eleke cu. Ntongo Sila azalaki kosala bachaîne ya bato, ezalaki makambo ezalaka te. Sila porte bele na bachaîne ya bato ya ebele. Tosali sur 100 bathéâtre na Bellevue TV, Sila aza 80 na kati wana. Mpo na nini mabe ezalaka te? Mpo na nini? Parce que Bellevue aza ya savoir faire, ne ayebi mosala ni makasi. Mais sikoyo mpo na nini ekomi kaka na niveau oyo bato bakoma kokabola bato, bakoma kolinga kopanza bato? Ngai na na nga parti mpo ya motu te, parce que Bellevue mpe il faut opesa matondo ebele, tokumisa ye, tobonde, tosalaka oyo tokoki kosala. Biloko ya bongo esala bien te vraiment. Tomekana mpe koaider baartiste na biso. Fo yeba, ona opesa maloba, oloba Fivete, omoi lelo ya deux sortes: Bellevue aza vedette, Sila pas vedette, mais Sila aza icône, icône na mboka oyo. Lelo makambo ekoya na makambo na mboka oyo, peut-être Bellevue baomona ye mpe, mais Sila azala na audimat moko boye ke Bellevue TV, ke Bellevue, Bellevue, non, Bellevue TV, Bellevue. Il faut toluka famille wana Bellevue kandi kolanda bato te, kolanda mokili te. Comme obi ke baremi bademe baolobela sur yo, yo moko ta hémorragie wana, pekisa na yo makambo oyo, parce que ezobalisa yo te. Toza mpe na ndenge aloki des choses. Les bacook l'air, Sila Bisalu azalaki na chaîne te, alors jouer bachaîne na bato, makambo ezalaka te, ni ya bapolémique oyo akoma ofinga bachaîne na baninga. Bafana ya Basila Bisalu, toboyi te bolingaka mams na bino, bolingaka aigle na bino, bolingaka ya bino mama, mais faut boyeba mpe kende eza boye nde bookende na ye boye, ekoma oke sikoyo mpe na ndenge ya mabe. Po lere azalaki na chaîne te, makambo ezalaki te. Mutu na mutu atombola boss na ye, atombola fan na ye, atombola madame na ye, boadorer ya bino madame. Bosoki mpe moninga na ngambu nasala makambo na ye, bino bofinga, bino bato bafana ya Sila babakuki, bofinga mpe Bellevue trop, parce que ye moto aza madame na bino. Madame, arrête mpe, isa mpe bakuki na yo mpe basimba mpe frère, badose mpe ocomprendre. Po famille libota mpe baa na bango, mais yo oza na bango mokili mobimba partout. Zela na naloba leketu, omona likambo nyonso ezalaka na tete. Lelo nga kokota Koffi Olomide, so aboyi na ye, abinangaki etika kosala boye te mpo na honneur ya nkombo na nga. Botika bobomelanga mosala na oyoka na otika eza bongo. Toboyi teke osola bafani nyonso, mais wana bafani oyo bosala bagroupe, bosolaka na bango. Oza artiste comédie, bato balingaka, oza aimé, c'est to na mosala na bafani babomelaka bato makambo. Baa bafani invisible, bamonana na bango te. Bomonaka bato bakumisa bino, mais leo omoni ke likambo bozokende ka tout le temps, tout le temps banofongola chaîne, sovandi un mois, ozongi na likambo, 2 mois, ozongi na likambo, esala mabe. Faut toyeba mpe Fivete. Osala mabe, bokomi soki kokabola baka ya bathéâtre. Kuna ngai nakei na Bellevue, kuna ngai nakei na Sila. Toke biso baartiste comédienne na biso bosalaka mosala. Bellevue botambolaka na Sila, bokenda na bagoma na mama, botokinga kati, bozangaka te. Siko bowela. Baolia bambona bango, biso tolia te. Tolia pe te. Baoki babomema na bango, baolia te. Kasi omona bango, otika bango, pekisa bango bana na yo, bana bango mibale mama. Vanisa bango ke bana na nga, botika boye, nazalaka na bino, ezopesa nkombo na nga lokumu te. Mpo bazalaka na mama ni mama, biso tomonaka ye kaka na télévision. Mais bino bozalaka nde ntongo midi mpo ake wese boke, ake dushi boke. Parce que le bomona mama botambolaka na aza ex première dame na biso ya mboka. Ezopesa mpe komona honneur te. Honoraire. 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 Honoraire ndeni. Po azalaka alongwa. Ex président. Te honoraire, on dit honoraire. Honoraire. Ex première dame. Non, on dit honoraire. Mais en bon français, on dit honoraire. Et on a oh, non, en bon français, on dit honoraire. Ah, ex première dame. Non, on dit honoraire. En français, on a dit ex honoraire na biso première dame na biso. Babi, notre président honoraire, elle était là. Comme voilà, faites aussi. Olobi lo moko eza bien même. Il faut. Boboma moto oyo, ba fan pe bosunga ba mamba bosungaka. Bokoza ebele biso bozaka même moral te. Lo musu bosangani pe ba groupe bosala ba groupe na bino, botia pe na se boboma pe moto oyo. Lea Sila azali na chaîne te makambo oyo ezalaki te. Bino bopesa ye pe valeur na ye ya mosala na ye na kombo na ye. Biloko oyo ezobimisa bino ekomi soki kobimisa bino ko ba niveau moko donc ya bokomo bosutukeleki leadership. Bokomo sutukela otana bokomo owelela yango okotonga kotonga. Parce que nanga créer polémique entre bango ba tokende kozonga. Na créer ba polémique. Omoni makambo oyo eza na kati ya réseaux sociaux oto comprendre makambo. Nga naza basé trop na YouTube nakomo comprendre ba réalité mosusu oyo peut-être bato mosusu tobebana bango ba vie toyokanaka su te. Au moins pe mota il fallait pas. C'est ça. Il fallait pas tobebana, il fallait pas to parce que bato bakopanza biso oyebi te eh yo nde asalaki boye balobi boye yoyebi tosalaki boye osalaki boye tozoka mwa moke nsima ntango Fallon Bitodi aosalaka émission aokritike oloba makambo babiki si apapekisa bato na ye en quelque sorte est ce que côté exil peshanga azwaka ntango ya kopekisa Fallon tika na okombo na ngai mpona makambo wana mpe obilo moseki bango basepelaka na makambo yango. Yo nalobi ti mais soki moto alingi yango te seki bango basepelaka na yango. Relation nga na yo Sila na Etide bazalaki na relation ya mabe batambola. Eh de carré, faut toyeba makambo mosusu. Parce que Non. Oui, faut toyeba. Na minute na Sila na Etide bazalaki te. Batambolaka te. Mais na minute Sila sepelaki nango. Non non bazalaki na relation te bango ba lisusu. Mais na minute toyebi ke Sila toyebi ke minute Sila azalaka na Bellevue. Bamataka bakitaka. Te omoni ba bitumba mosusu faut to comprenaka eza ba façon ebele. Lelo komona Belleville lelo nde akomi boye na Sila eza ezo ezosala ezo regretter esala ye mo bitumba so olingi bitumba mpe na vie ekomi na soki oboyi oevite bitumba. Ba élévation mosusu mpe eyaka na bitumba, faut toyeba yango mpe ya des élévations ya na makambo mosusu mpe eyaka na bitumba, faut to comprendre yango. SB Sila kanga ngo lelo omoni tobandi SB na Sila boye eya de carré bobo mpe azoya ti bobo manuka lobaki alembi na akoma ni kaka vie ya kofiba mbebo kovanda ni kaka mwindu boye alembi na kosala mosala te be so bo batie esprit bo batie makambo osatiki ke bobo mpe aza kombati bitumba ebanda ya boba afonga bobo manduka TV c'est-à-dire nde atie boye taka atya eloko te me abetaka banini oh bongo asala TV te ah Jérémie alongwe pa Bellevue ekomi susu oyo Bellevue mpo asalaki video na Sila Jérémie yango Bellevue abengani. Eza impossible. Impossible. Eza impossible. Parce que Jérémie déjà bango nde ba créer ba polémique wana. Jérémie déjà abeba na Bellevue kala alongwa kala. C'est moi pe likambo ya ko ba ke vidéo ya Mams wana na Jérémie. Eza bango kandi ba mission point saka sous Bellevue pa ba fan na ye. Ya ba ya fila sila lisusu. Likambo euti to comprendre bien likambo euti na source ya Bellevue ya Jérémie kaka ndenge alongaki so kutana na matanga nde bayambana na Mams. Moto abaka soki batia nga na YouTube yeyo. Eloko wana. Comprendre? Nde asuki. Mpe bato balongwaka pembeni na bato, bango nde bakenda kocree ba polémique ezanga motu na makolo. Ekoma kuna ke ele azali kuna azali koloba no boye, azali koloba no kutu boye, aloba no kutu boye. Bayaka mpo na olobaki ntela ozalaki kuna. Ozalaki kaka olonga mpo yo oloba. Mais c'est regrettable conseil kana opesa ndeko na nga basi bozala bino Rémi pa bio basola te batika hypocrisie. Rémi akokata basola te par rapport à quoi? Rémi aza nani? Rémi aza candidat, aza bisalu te. Rémi aza mpe kaka frère lokola bato nyonso tu. Ye akozala na katikati te aboma moto à deux côtés. Osala eloko moko boye intervention moko eza impossible kosala yango même pas. Eloko mosusu okosala yango kosala yango na sentiment te kaka mpo amoni osala yango. Tant que oza artiste comédien okosala eloko ya bongo te yo opekisa basola te par rapport à quoi? Réaction na bango yo oyebi yango. Ye bajoue na groupe Simba yo ozalaka. Ye akomi le film oyo bango basala na groupe Simba wana. Oyo azala mpe ensemble. So mpe Bellevue akuta mpe bango na groupe Simba. So aza bongo te benga bayambe mpe na groupe Simba te ngati malaise mpe alinga olongwa. Akuta da Sila aza wana. Akuta da Itila aza wana. So balinga na bango balinga mpe kokoya ne na groupe Simba te. Ba batia mpe molunga alinga okoka peta ngo akima na ye. Bazalaki bien na sœur na bango bayambaki ye. Tout kopekisaka ba moto yango toboya. Yango tolinga te Rémi zala na katikati. Zala au milieu du village, oza artiste comédien. Faut pas kolinga kozala toujours à côté. Biso tolingaka mpe Bellevue, mpe mbongo ya Bellevue ebele. Mpe ovanda nzokotela ye. Mais nalingi bonheur na bango mibale. Bongo na nanga moto abangisa nga te mpona kotela moto na abanga awa abetanga abetanga masala aza kenda na parke aza te. Osa analyse na yo. Osa analyse na osa mosala na nga. Na nikiti ke bango nyonso ba ba sœur na biso. Ba bato basepelisa biso. Tokolinga te ke tozalaka parti après mutu moko te. Tokoki mpo mape moto likambo mpe si bazongi mosala bango mpe normal. Pourquoi pas? Ami rival, c'est beaucoup ba rivalité moko oyo ekomi ya mabe makasi. Ekomi ba français makasi. Si esala bien te, ça dérange parce que ba basi bimaka so les chats be. Leketchou, mutu azo créer ba artiste, bayokana te. Leketchou Kevin Panda ndenge aza boye, ah. Ba ba te par rapport à quoi? Bino boza ba problème na bino bolinga mibali. Bozo baza ba rankine moko boye, bokutana tutana ba bord. Boza na boza ba bébé na bino bozala na bolinga bosimbana te. Bosalaka basambela na bito biso toya boliko. Okoka po tota ba miki mota émission ya internet. Bozokangama bozosimba na se bozotokana na bambanga bino kuna bosa babesi na bino kuna. Eso moka apesaki ye besi kuna Charlotte mbanga liye mbanga. Bowela mo bambo balidodo bowela mo nyonso. Minene minene kuna so etuti yo biya lokangi ko commission ya yo ngoto ta moninga te. Ya bino ya nini kuna na kati. Chacun portera sa propre charge. Yeah. Bokoyoka. Ils ont sens te. Hey! Faut tozala tozala ekosila nango te kutu wenge bayokani basangani bongo bino so boyokani esaini remi tika bongo nde likambo ya source ya likambo euti wapi? Ouais. Leadership. Yo okoya mpe na conseil oporte mpo na Bellevue un plus, oporte mpo na Sila Bisalu un plus. Yo kabola bango par rapport à quoi? Asenga mbongo ya Tendance bakabela epa Bellevue. Tendance akabela nini? Bellevue akabela Tendance mbongo asenga yango. Non, asenga yango. Remy. Est-ce que Remy que Remy oza droit asenga mbongo Tendance apesa? Nde asenga ya Malika le mariage. Non. Au moins parce que biloko ozobimisa biloko ya bongo obimisa da Bellevue mabe. Ebimaka ye mbesi makambo nyonso oyo akosalelaka bato. Ocomprendre yango te. Mo TV eza na sagesse. Omoni micro na caméra oyo okosimba yango mais oyebaka na oyebi nini oloba devant bato te. Lero osenga deya mbongo ke pesa mbongo bapesaki yo. Net mpona miniature. Lero osenga deya mbongo alinga mama mama tika net na nga. Te mpona miniature. Ah tika makele na olonga nsima. Lero osenga deya mbongo. Sake mbongo bapesaki yo. Omoni te ebi mama ke apesaki ye mbongo abetaki yo lisolo yango osali nini yo oloba. Omoni te ke même tendance azala choqué. Apesa ye nga mbongo ah. Akabela ye nga mbongo nde po affaire chie nga asalir nga ah ok allez dibinga mpe loko asala nini abandi kofinga. Aye mi azwa caleçon eh. État degré si na niveau remi azwa caleçon na ye masoko makasi bon caleçon moke bongo alata nde ema ata lisoko makasi caleçon eza ya moke mpona remi. Mais merci toke déjà botyaka pe parce que likambo oyo naye tosi nayamba nde nayamba président mo elombe. Omoni Bellevue aza sœur na yo, j'ai un problème omoni ke déranger yo, faut pas koluka na TV nazosa mbongo wana te, okobenga ye mama comment opesaki nga eloko ekomi na monoko ya bato, nasepeli nango te. Moto oyo bino moko nde boboma ngo, moi biso toza boye, ngai nde toza sikoyo nanga boma bacomédien, ngai nakota bacomédien su te, nalingaka na nga soki okota na bango te, boza bino akota na akota na nga normalement nakota moto apekisa nga azala te na propre volonté na nga mpe nakoti mpe nabundi bitumba mpe naningisi na ka mais là navanda na nga nye parce que nango mwana ah ye na makambo na bango c'est la famille. Tomona Gabriel Gabi nga akota mambo ba duchesse bayamba na kuna bazongana nga akenda parquet nga akota mpe prison, comprendre? Donc baza famille so likambo biso toka mpona otya mpe bafan bosunga bato na bino, toboyi teki fanatisme oyo epanza wenge BCBG bonjik bonja ekoma wenge 4 x 4 wenge bonjik bonja. Ah. Oh, boni ko bonjik bonja. Ke bonjik bonja. Merci Vet Mayamba. Tout d'accord. Maison mère na wenge BCBG ya papa chéri. Likambo so ezali bozala kaka bito finga te. En plus fan afinga te. Fan kilelo nde boya boye botombola nde misala na bino. Bino botombola nde ba vue. Botombola nde promotion mosala. Po bino bobe biso kaka be ba actualité ba matière. Po so botiki te biso totika biso te. Ti biso tovanda ba biso ko critiquer sikoyo na ndenge ya solo. Toko critiquer tokoloba parce que nga naza hypocrite te, nga tu m'aimes mais tu m'aimes pas. Ah, je m'en fous, moi je fais ma boulot, je fais mon travail. Moi je suis pas complexé pour faire des trucs qui vous font des réseaux sociaux. Ah, oui. Je suis désolé moi. Ah, oui. Ah ouais, c'est pas ça Yvette. C'est ça. Tu en m'aimes, on m'aime hein. Oh, on m'aime pas, on m'aime. On m'aime pas, on aime bala quoi? Malakui, c'est ça. On dit malakui. Mbalakui. Mbalakui. Mbala. Lelo tomoni na osenga Jonathan Dario atiela biso image moko ya émission oyo président Caleb oyo alobi sur ye, toyebi te est-ce que c'est bon, c'est vrai, il fallait aloba to fallait aloba te. Tozonga juste après. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. J'ai connu Dinana très longtemps. Certes, elle fit une copine. Certes. Et puis voilà, et puis après je l'ai ramené dans le travail. Et quand je l'ai ramené dans le travail, on n'était plus dans la relation. Évidemment, après, quand nazalaki susu Na mutu te, je pensais à cette époque, si je pouvais aussi arranger avec elle, mais ça n'a pas été, ça n'a pas tenu. Et après, voilà, c'était passé. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Peut-être kolanda président Caleb na ndenge alobi sur relation soi-disant toyokaka, tondimaka te, tobayaka ke bakosela bato na makambo na mokili, mais ye moko adévoilé abi vérité. C'était le moment mpe ezalaki important ya koloba yango na temps oyo dini na pakoma bavie na ye, pakoma na bavie na ye. Abi kalingaka bala ye, mais esimbaka te. Est ce que c'est important moto baza su actrice na yo? Peut-être mpe mibali mosusu oyo aye baboyaka jour, je sais pas, omonaki yango ndenge kojuge likambo oyo totali oyo? C'est pas important. Eza non un manque de respect. Jojo. Parce que ye aza da mwa mobali ya mutu, bien na mpe aza da mwasi ya mutu, apesi aza femme responsable, mama ya bana. C'est pas du tout gentil, parce que na relation amoureuse na ye oyo aza nango lelo, est ce que eza mobali mambo président Kaleb aoloba na télévision? Pourquoi nyonso wana kobimisa motu kaka lokola neti chose moko, donc kosous-estimer na sens quoi en fait. Donc c'est pas respect na président oyo aza président groupe théâtral, président oyo aza patron ya entreprise. Akoloba eloko oyo alobi te, lobaki eza peut-être babémission, peut-être basouvenir na basens na babiloko mo neti yosala bakati babiloko mo oyo toyebi, mais eza na moment oyo to ya koloba yango, parce que alingaki, amonaki art oyo asalaki jour ya fête ya ezalaki ya Gesho. Ya Gesho abetaki. Abetaki madame Neka ezuwa déjà. Ezuwa wana déjà, parce que alingaki alakisa bato ke asalaki yango na art wana mpo azalaki ex na ye, c'est ça. Mais mobali alobaka bongo te. Biso basi tobetela ba ex na mibali na biso moko boye tolo ke moni mobali na ngai alingaki kobala ngai, président na biso wana azalaki nanga boye, mais ya kosala bongo, arespecte non même pas mwasi na ye oyo aza na ndako na ye te, apesi ye non respect te. Pourquoi kosala bongo, kobenga anse ke namonaki anse, nazwa anse saper, saper aza moto te. Témoignage fallait nde asapesa yango, abwakelo bafleur, non yo président oloba. Estime bango, kodénigre bango, donc kokitisa bango quoi, kolakisa bango ke ye nde motu mpona ye nde vie na bango ekoma bon, mais ye aza nzambe te, aza nzambe te. Est ce que ye à l'époque là azalaka kolanda groupe évangéliste na nsima? Donc moi, président de vosa, oloba wana TV, président Gabi Kiwaka to baige to banani to bashoga balobango déjà na TV ke azalaka kolanda groupe évangéliste na nsima à l'époque. Pourquoi baloba yango te? Eza yango na impact moko te. Ovie moto ebandaka na se ti atombwami, on s'ada père de famille, aza marié, aza na bana. So babetela parcours wana te, abetelaka mwasi ne parcours nete ebele baza bashege na balabala, ebele mibele bazo bango mpe na bandumba na boulevard, bazotraîner. Est ce que avenir ya motu ye bango eza kaka Nzambe? Comment yo kolinga, olingi olasa bato ye moto osala bango bakoma mpo baza lelo? Non. Combien de bato mpe na effort na bango? Anse aza non artiste temps entier, anse ajoue, incarne barole na ye ya danger koleka même ye mo président Caleb. Président Caleb abojoue te, excuse nga. Anini? Abojoue te. Na abojoue te. Président Caleb, ah, il te jure. Après s'arrêter. Bien sûr, groupe wana etomamaka à l'époque, tomona Mamulu aza kojouer makasi, Duchesse Nada azalaka wana, master atikala abima te. Mais lelo Nada akoma master, akoma soki Nada auta mpa na ye po tina bimisaka tele, azala master. Tingitingi abelaka kuna, miso ekufa, ye akenda kosunga tingitingi te. Pourquoi oyo mpe asala mpe ebele na kati ya groupe na ye na bisika oyo kobimisa mwa mwasi ya bato oyo aza ase respectaka na ye dina na la douce? Tomona jamais ata mokolo moko alekaka te mpona ba n'importe quoi, azalaka ne ase limitaka na ye. Pourquoi oyo osala babiloko ya bongo? Olingi oluka nini? Ocrée nini? Posana bozongana, bobima na ye lisusu, parce que eloko abeki mpo créer mpe trouble na foyer na ye. Ça se voit que non, alembi dina na te. Pourquoi pas? So alembaki ete fala azwa ye bo abi, pourquoi alinga na bala ye, esimbaka te? Dina na nde aboyaka nde toyokaki. Est ce que laka boye seka boyi na ye te, amoni ke esimba nango te, atie na kati ya ndako wana? Mais ça se voit, tosoulever likambo vivete omoi te nde alobi boye, c'est à dire que elakisi ke azalaki kotrompe mwa madame ne na ndako poso babanda na dina na kaseke dewa déjà balaka ye. Aloba po azalaka deja marié à l'époque na Mamila Chat. Na dina na babimaka na dina na ndenge. Aza deja homme infidèle. Ok. Là osala deja bongo, biso deja bolumbu no libanda devant tout le monde. Voilà. Parce que tozalaki deja na mwasi na ndako. Voilà. Mama abana na Mamila Chat, que je te salue en passant, bababonga passant. En passant. Parce que ozoleka ovandeli ete en passant. Sikoyo la osali deja bongo, omoi teke yo mobimisi buzoba no na télévision. C'est ça. Nani nati mpoza Caleb mamba micro na TV, esala no kaka rôle, action, coupe, leka bozonga kuna, osala no baémission te po façon de parler nao. Ezala toujours kaka ezala toujours kaka bamombo babilo mo ebimisa, toujours ezalaka na baretombées. Comprendre, nasepeli na art wana te. Dina naloba te, so ezalaki nga dina na ndenge nasa réaction moko engo ozala motu. Otanga na biloko. Tata otanga na pena kunza moko moko. Tombola likolo. Eza na sens te. Omona okebeta lisolo ya mwasi ya motu. Bongo osala nini? Totanga na kunza moko moko. Na nani? Napozaka ye. So alobaki oza ex ne. Mi boza ba ex ya bato ya théâtre. Longwa kuna, yo bolika baproblème. Abenga apekisa. Okolobaki naza ex ya motu, ata na mabeli, mais otanga kombo te. Neti oboya otanga komba papa ngo. Aza moza mwasi na ye, okosala eloko ya bongo. Molingaka ye mpe makasi, ozwaka na zemi na ye. Nabi neti nga na boye nabotana, so otali komba kitani uta, bato bayi Blaise uta, yebi ah boye papa mwana Blaise uta, mais nako otanga komba papa mwana wana te. Tanga yango kutu te mpo na vie. Aza vie na ye, aza de couple na ye. Omona so tobota, esili, esili. Bardi Lose, papa ya Kevin Lose kitani, papa ya Kevin Lose, na otanga te parce que aza bana na ye, aza bana na ye na mwasi na ndako. Ocomprendre, mpona enatuka foyer na bango te. Yo olinga ozwa telefone nyonso, otombola: "Allo Fivete." So tobota, na kopesa olingana mpe na fingi yo, mais mpona kogarder personnalité na ngai, na kopesa valeur papa bana na nga, na évite bango. Mais bana bana kati nakomba bana na ngai daya kopaki: "Ah, bota déjà na intel boye." So oyebi deya komba loso koba deki: "Ah, abota na intel." Mais nakoki tiki naloba kombo na bango. Lelo ozala na mutu kala, yo deya so obali mpe ozalaka deya marié à l'époque, omoi teke osungi te. Dina nana aza mpuma eso botane bashoke, eso babeta mibali ne lisolo wana te. Il faut que osamba, toyoki makambo ezobima. Te, kokende kuna osamba te, tika na oye elasi da omoi da kolasa nomoi lo mosusu da so da moto asalango boye, so da otali okopa da ke ah oh, déjà c'est normal, otikani na défaut quoi. Le mosusu osepela nano na ye te, aza ne baguna o te, mais alisi mokili alasa mokili ke azalaka ya yo. Anja aviangula ye. Aviangula, c'est normal parce que azosala na groupe na ye, awuti na matadi ya yo, oluka vie na ye, ocomprendre. Eya bilo biso bamosusu basala mpe na bavie lelo, nasala yango kaka mpo na difficulté mo esengai nasala so mpo nango te, ngai nasala nanga te. Ebele koluka mosala, babe fo kota afo bima na patron, atali ke natika mbongo ke naosouffrir, eya nango eloko te. Nandimi nasala nini, nasala yango kaka nefiske, nasala nini, nazwaka un franc na, mais asala na contre cœur nti badi nanana. So alinga président kayeba, alinga bala ye, bakangisa bato ya te, ekoma wana na parquet. Soki na parquet, avant ke parquet, baimage na nde pemte ememaka na prison. Botanga na nini? Oyo na kotanga awa. Botanga na président nini? Te. So mpe mibali mpe baguna mpe baprésident kale bakozala bagenre mibali balinga. Mobali agu azalaka te. Mobali azalaka mobali malamu, ayebaka kopesa mwasi ne valeur, ayebaka kotia mwasi na place. So nandi bagu, tokotanga bato koma wana papia ya bagu, biso toluka wana, okodoka pene, otikala ozwa te. Oyo agu toluka wana, bacritère wana okozela otika eso yo, otikala ozwa yango te. Oyebeli oza beza critère na ye. Nga alinga mbala aza mbinga masi, mais aza besoin azala mwasi ya mokuse, so nga na mbinga moi teke na koleka ye. Mobali azalaka mobali malamu, aba respecte mwasi na ye, akompake mwasi aliaka, asala basala bo yo otanga gu orange, bato bazotula. Mbele azolala te, azolela kaka. Yo ozalaki longwa kuna. Kalebi, pourquoi t'as fait ça? Pourquoi t'as fait ça? Yo ozalaki place wana. C'est Kaleb azaka bolingo adina na to mona. Bien sûr que oui, emonani. Mama fongola misu, omoni kosikona kolasa misu boye te. Mobali aye kobeta tolo ya mwasi mo boye, okutu mwasi anga abetaka lisolo ne te, alingi asa mokili mobimbake ya ye, donc alingaka dinana. Tika na opublier publier nde ozomona batia TikTok yana, ozosalasala wana, nsima na ofrein. Kaka Kaleb akosi mwasi na miniature. Nakoti. Mwasi na ndako akoti na miniature. Tala degré miniature, soka nyonso tokobela tension, bamona miniature, tala mabeti oyi mona miniature ere oyo, oh là là, to asalaka mpo batia mwasi nikaka mapesitaka yebana, c'est ça. Asaka da prédote mwa mwasi anapesa biloko kala, tikaka kobima te, libala moyo ya huis clos. Oyo loba nani? Abala ekala te. Oh, mwana te atindaka ndeko na ye. Epesa sango te, biso te botoa métis no anda fi ya choko. Ah, métis. Aza métis te. Ah, métis. Toki ba métis to ndeni oyo ba métis te. Ba métis manzaka ni. Ba métis ezalaki Dalida, Dalida mwana osala na Congo promo, aya pembe, bakenda poto. Dalida métis, Linda a métis, somo Linda okobeke, Linda a métis. Linda sikola niko na sava basani. A métis. Ye na ngai topakola. Enga bana métis. Kafieuse. Kafieuse. Nga na kafieuse. Eh, biso na baketo te. Yango. Eh, yo. Nga na kafieuse. Oza maili masangu te. OK. Elle kafie, c'est na tourner. Ye pe. Ah. Eh, ba métis bazali. O comprendre? Au moins ba biloko mosusu moto moko aza na bolingo ya moto, parce que moto aza suna bolingo no ta ya eba biso olinga kala so omoni abenga toko finga bino, yo benga yo liboma oyo premier moto nyonso no finga mambo mabe oki kanda, parce que ondimi teke azalaki mwasi na ye. Donc soki mobenga yo, yo soki omonga neti aotoso na miso ya bato, yesa dina na miso dakoma makambo na ye, ana bafrères na ye, ana bana eda bakoli ozaka la bayebi ke mama nosala tete pa na yo, okovandisa bafese no na kiti. Soki bani bayeba makambo wana te. Ezonga bozi kitoko te, bataka bano respect te, bano mpe da bakoli ti se bano mpe respect. Babidi na kolela mai ya miso chaque jour. Sara Maser ayaka kopense mai ya miso. Yadi Sara yo. Yo Sara na yadi pese yadi alobeli oyo te. Sara yadi yoki ya Sara vana. Yadi. Yadi esili. La douce, la douce. Yadi kolela te, makambo ya otikali na défaut ya adi, obalola ya kitoko, omatisi ya likolo, otikali na ye parce que otia kitaka tia perda yo aloba boye eza lokumu na yo. Mobali moyo otanga kombo ete ya bobima, me ye alingi olasa mokili ya bobima na ye. E yadi wa world so nga mwasi ya ndako kaka nde bakende osala présentation, so présentation so nini kaka nde mbano osali boye kayebisaka nazongi mpa ya biso. Yo soki odina na soki oyoki balobi makambo no boye na internet. Ngai bongo na ngai na panza awa likolo na soki sanso na papa, papa na mwa bamanga kisikiti oyo abombanga eza kokimisa na barelation. So yadi soki apere akei landa ye, bozongana. Batuta. Te, bovanda ndako moko ya di ekotika so na mwasi na ndako te, kotika su bongo te. Soki makambo ebebi, ya di zwa ye wana, kende okotaka mpe soki alingaki bovanda siko esili toki ebongo. Parce que Caleb a trop pas mamé la chatte. Bien sûr, ta baprésident nazomona biso babota bana, baya bana ba huis clos, tokolo bango ate babota batota comédien na bango, omona baza bana bazali toboka parquet. Ngai yebi tika leketu, yo ozali mwana mwasi na ndako, ozali homme marié oyo kobeta lisolo ya bongo ke azalaki mwasi. Omoni te ke so la mami la chata aboyani so aboyani me fidélité eleki ebele, aboyani aboyani maladi moninga mpe nadi bona ye wana mpe ake ebala oza produit esobe azeli te. C'est peut-être soki bakoya ndenge azalaki kala na époque na groupe na ye nde bafille azalaki bima na bango, abeta lisolo ke mpo na boye asala yango te. Ata baprésident sese basala eloko wana te, parce que bayebi ke eza biloko moko boye bakoloba bango te, eza soni, eza honneur na bango te par rapport à valeur na bango. Baloba eloko ya bo peut-être motu moko toyebi ke azalaki fiancé na yo, toyebi ke Dina azalaki fiancé président Caleb, esimbaki te, baboyanaki, tocomprendre ke azalaki fiancé, esimbaki. Tomoni to yo omona ke tosutuka boye eloko azalaki fiancé te, eloko te, likangu kaka bobima nde ezalaki par rapport à président na abeti fond. Abeti mabe, abeti mabe makasi. Bakili babilo mosusu ava oloba ngo baémission ezokitisa mpe matisa mpo na valeur no moko epesi honneur te, epesi honneur te, epesi bina sentiment te. Mais adi tia na se boma otikali na bilengi mo boye, pesa ye babolingo mo bo balola loka ba matati nde. Banzela yaye. Yadi. Yaye sango za lolenso. Saka na ye adi ne ye na ye adi na ye. Ya beba bato ya. Yadi. Yo meka. Masaya na ye adi na ye. Titani omoni ya. Yadi yena ya na yo ya na kubisa jika parisien bokotokokaka mpe bino te. Sara ya olobela ya adi. Aloba wapi? Ya oloba. Ya na jour nayesinga mpe songisongi navandi Sara boyoki te kuna président aningisi soki na abi nakipa mama YouTube te nayoki soki oleti Sara matinga nazwi ka audio Sara nalobeli mpo wa mutu na ngai, mutu mosusu nakolobele te, abi te toswa mamba village panda akati ngai toswa mamba village panda. Kipande mamba YouTube te, ya bolanda yango te. Yadi betango toko omoni yango te, ngai mpona ngai esali yo wau. Yadi omoni nde buda mbanda na wana mbanda na moto atindi mobali noki okolobaki azalaki ya yo, yango asala ebongo e batindi ye basopi yo na ndenge grand buda so vérité biso bambiya kati obuda ye ngai faut ke olobaki azalaki mwasi, okobaki abuda ye ngai mpo azalaki mwasi nao. Abi soki napekisaki ye, nalobelaki mpo osali bongo. Mwana mwana oyo oyo boto oloba nde lokola mwana, lokola leki na wana ndio na nsima ayaki nde osala mosala neti ngai boye noka produit travailleur boye na yo travailler na ngai na mosala na manque sans exception wana nde onanga na manque sans exception mpena kozwa mpena makima mo ya haut niveau oh. Yo loba bo papa na pekisa panga na mwana nga responsable banga bonga na mobali na makambo na loba nga bona ndeni. Eh kiba mbanda esila te. Eh esila te donc mbanda koma kamadi ya mutu. Ata ozalaki ba ex eh, etali nga te toda bambanda mpo toleka bor moko nga tosala nanu solo papa mbote tolia eloko moko bor moko toka bilengi moko yebisa nga lea navandi yo vandi na boye na mobali na nga mobe ya kala moyebi no nalingako mingi bonjour madame oa liboma Osala semblant te. Ye kutu apesaki mbote te nga na kodongola. Osala nde so omoni eh, na basili na milayi oyo. Lokola ndoki. Ozwi yango sikoyo alati na miso. Otika pena na sima otuni ba chérie. Eh. Pourquoi elle a fait ça? Eh? Elle me dongole. Eh. Elle me boude. Elle m'a elle m'a boudé. Elle m'a boudé. Pourquoi? Eh. Tu sors avec eux? Ah si moi c'est qu'elle aime datini qu'elle a Mais oui. Mais oui, mais biloko na bango ti. Chaque fois bimisaka bobima yango abude nga. C'est ezalaki kobude mo remarquable na kati ya abude abete kala. Ah, ya di. Ya di. Na mpasi ya amour hein. Eh, eh, ex na ye ya di. Osala ye bien mais sikoyo ye alakisi yo ke mobali azala ne ndako moko. Il faut aleka na te valoba. Faloba. Ya di. Oh, aloba nini? Asima mabuso bana. Akosamba. Mais yo ngo oloba. Nga alinga aloba. Nga na kilo ya disque bien na la douce. Eh. Ya ta muta douceur. Dina te ya yi. Ya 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 sala ne boma biso. Merci na ba abonné tout ya Congo Liziba TV. Merci aussi na Jonathan Dayo. Merci na Hussein le gouverneur depuis l'Istanbul, FBT Misalande depuis l'Istanbul. Déjà la semaine prochaine aux Awana. Merci na tout bolinga Kevin Panda de Kechu. Nga pe na lingaka bino trop. Eh, babi eh, Soleil Vieux et puis le tonton de la ville depuis les États-Unis. Na pesi yo mbote biso parce que moto moko bien vrai vrai toujours babi de long hein, moulai moulai boye moulai partout Soleil VIP tonton de la ville. Obi? Amulai partout. Eh, amulai soleil garçon moko abie auta États-Unis alataka kitoko aza propre mm. akosala makambo nyonso kaka ndenge tolingaka esala bien. Eh, merci na yo Fivette Mayamba, merci, grande dame maman Gucci. Eh, mingo na bingo Tirsil. Kasi sil na tirsil. Te so okati suki tala okata suki obonga boye eza jete. Ya mosusu okata suki otamba suki okata boye. Ouais. Eh. Faut signer. Fils omoni akati suki otambola pena ke oui atie teinture na otambola. Po teinture pe ebongisa moto nyonso te. Voilà. Est-ce que tala suki suki eza boye, nayebi ke so la mede asimbi guilin, nayebi ke la na oleka nzembo. Au fait belle coiffure ça va. On dit quoi? Ta belle coiffure. Loba maka on t'accompa pas. Français zongo loba no baloba no malembe. Ah. So, bonjour Fivette. Bonjour les Ketchou. T'as bien coiffé? Merci beaucoup. Qui t'a fait coiffer ça? C'est Guilain la main d'or. Il reste où Milet? Guilain. Guilain, il reste où? À Kassavoubou, c'est immeuble Verkis au premier niveau. Ah là, bon? c'est Guilain la main d'or. Tu payes combien? 35 $, c'est Ah, ok. coiffure. Cette coiffure, tu tires tout, tu amortissage tout, la fesse. Ça se tient? Ça se tient, ça va. C'est beau. C'est beau, c'est mignon. C'est joli. C'est joli. Waouh, merci. Quelques dédicaces et tes amis qui te suivent Merci à maintenant. des fils massifs, jeune millionnaire depuis Londres. Bon séjour à Kina. Maman na René, la tante à ma foi là. Faut pas que la maman René, Maman René dit. La tante à ma foi là. Tante à ma foi, ça bozui. Bozui makasi voilà. Tante René, ça va pas nani? Maman na René dit. Maman na René dit, la tante à maman na René dit, na ba problème. Ça ba problème sunganga na bata go passe na zo voyager. Rit beauté nzamba lo poste de Aza kini Rit. Na ye ta bato yande na Brazza. Rit beauté, Rit beauté ozo yokana Babi te. Olga Kwilu de gros bisous à toi Océan Elenge yanga moko Barbara Rando Cop nanga. Yvette Lissiki Nicki Minaj à Paris, Gisèle et Tati Mama Versailles, merci à vous. Ya Fifi Mbese l'impératrice de gros bisous, ya Mami Kina de gros bisous, botonga Madame Gucci. On est ensemble. Ya Grâce Mbo depuis Liège, des gros bisous. Nabi ya miko boti na mbote na problème, na bozuté miko no kemba. Toya posa te, je pense après voyage na ça tire te na ndako to na tout le monde ndako Fifi. Maman Nathalie Fikipo alors. Ah, maman Nathalie Fikipo, oui, ayoki kolela. Maman Nathalie. To ça effort de ça FBT quitter l'autre ba loso alors. Eh, na loso na pe na besoin matériel, na caméra te na. OK. Notre travail te, chaîne ekufa donc bo soutenir ngai, bo bolinga, les abakouk. On t'aime beaucoup, famille Libota. Bisous. On t'aime beaucoup. Donc, tous Beno toujours ensemble. Les Noirs aussi des Bobo. Bobo, les Noirs Bobo Manouk. Bobo Manouk. On est ensemble. Bana Turquie, les Kachazoya. Tout bolinganga, bo pesa bakoli nanga pa leke Kevin Panda. Ba futa pena ba substance na bango. Eh, ba short. Yo zala yo eh ba shorts, ba kepi ya fifi les Kachazoya. Eh? Aruna pe aza da kuna. Donc on est ensemble toujours. Donc des gros bisous, Madame Goucha Linga. Merci Nabino, ya Fifi aussi Aruna ma bon séjour kuna. Ouais. Ya Fifi, je pense tout le monde a leni na tonga ba yozwanga. Merci na bato tout bolinga Kevin Panda Legechu. Ngapi na linga bino, tout le monde limbala sima Jonathan Dayo toute la musique. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.